tobandi liboso na église po ete toyebana koavancer totelemi mpe totanga na ligue 2 et puis 36 tina 37. Amen, amen. Po ete église yango wana mpe oyo esalaka biso mpo tozala église eza nga na yo mais yesu wana aza kati na yo ye wana nde takosala mpona nga na yo totombwama. Amen, amen. Oyo azwi yango atangi na kombo na yesu. Tokotanga na Luc 2 na verset 36 tina 37. Luc chapitre 2, Oui. verset 36 à 37, je lis au nom du Seigneur. Amen. Il y avait aussi une prophétesse Anne, fille de Phanuel, de la tribu d'Azer. Elle était fort avancée en âge. Elle avait vécu 7 ans avec son mari depuis sa virginité. Restée veuve et âgée de 84 ans, elle ne quittait pas le temple et elle servait Dieu nuit et jour dans le jeûne et dans la prière. Étant survenue, elle aussi, à cette même heure, elle louait Dieu et elle parlait de Jésus à tous ceux qui entendaient la délivrance de Jérusalem. Amen. Amen. Acclamons l'Éternel des Amen. Toyoki bien ninge batangeli biso ezalaki na veuve moko akufelaki mobali na ye ndenge akufelaki mobali na ye azwaki décision kati na ye mpo na ye décision ezalaki abala yesu te donc akokaki mpe kobala me mabe eza te me mpo na ye alobi te ngai nalingi église ya nzambe ekende liboso. Amen, amen. Amen. Nalingi église ya nzambe ekende liboso. Siko mpona alingaka église ya nzambe ekende liboso eloko nini asalaki balobi bien ke ye akendaki kofanda na ye kaka na kati église afandaki pamba te me na kati église wana abandaki kosala mabondeli balobi mabondeli kaka te abandaki ko gene asuki kaka na kogene te amoni ke ndenge azobondela ndenge azogene bato mpe bazosala nini bazoyaka balobi mpe bato mpe bayaka na mosusu bazozela délivrance na bango okasuka kaka bongo nalobi te nga nasukaka te opesi na mikro namoni moyena kitaka mpenza eza te yo micro otanga limitation te na kombo na yesu. Amen, amen. Donc abiki olie donc nasuka kaka ndenge wana me asuki ndenge wana te abandi lisusu kote ya bato bazalaki wana bino boyeko bozwa délivrance allo merci nzamba pamona bino donc boye ndenge eza boye ndenge boye koluka délivrance botambola na kobanga nzambe bolinga nzambe botosa ye bozala na confiance na ye soki bolingi ye oyo ozoluka okozwa ngo longola doute kobanga te me ndima kaka. Amen, amen. Kobanga te kasi ndima kaka ete yesu aza na bongo a évangéliser a évangéliser mbala moko bato wana mpe basali nini batonsamaki na esengo. Amen, amen. marke bakomi te mais j'espère na kombo na yesu ezalaka kilunga. Amen. donc bato wana bazwaki délivrance na bango. Sikoyo komemama oyo alingomba wana ekende liboso nani amemi mama wana ana kombo na ye ana oyo ya Samuel te me ana oyo ya veuve. Amen, amen. Oyo moko tosalaka confusion atanga kutu na eli mpe na bana basala confusion nyoka beli bazala mibala te eli mpenza eli kaka oyo akitisaki moto donc soki biso toyebi kaka eli toyebi kaka oyo akitisaki moto nzoka beli yango bazala mibale. Mokosuka babina eli mosusu aza na e na suka na ye
Donc, oyo ya Samuel, ye wana te oyo ya moto. Amen, amen. Amen. Donc, bato basali nini bazwi délivrance. Pona nini mama wana avansaki lingomba na Nzambe ekende liboso na ba jeune na ye na ba prière na ye. Ata mwana mwasi. Amen, amen. Amen. Biso moko pe tolinga to bitiaka na ba limitation. Rideau na temple wana ese Epasuka. c'est que bana ko boma makuna ka mibali bakota. Biso nyonso. Oyo mwasi ote ya te. Mais nani mutakina opesa sango Yesu asekwe. Amen, amen. Amen. Alors mutakina biso blocage. Amen, amen. Amen. Soko ke sika wana batiki mwasi atelemi liboso aza koteya, vraiment faut ko pambola. Oh, mais mwasi ateya te. Mwasi aleka liboso te. Mais yo pe mobali, bako pe mo pe mwasi. Yes. Amen, amen. Amen. Moi, ça y est, merci pour la révélation. Mais on a la l'eau, les acquis dans le mais, ma fille a dominé mon balamoko. Moi, ça y est, soit clairement l'éternel des armes. Donc, on a la bonzoto, na sans César, forme la biso benengi tolobela, expression la biso tolobela na mokilimi. On a azam obali. Wana latali liputa. Est-ce que mbala latali liputa? Te. Ngate mna lobi biso ko toloba. Mwana peza saka penda lokola mwana mobali. Pona courage elekai. Mais azali mwana mobali te azam mwana Mwasi. Amen, amen. Amen. Donc mama wana asalaki tout pona ngomba Nzambe ekende liboso bongonga na yo. Amen, amen. Amen. Balobi mosumu ki moko pamba soki abongwani na lola abongwami awa eza feti monene na lola bongo yo oyebi masumu nyonso mbia oyo Nzambe akolimbisa. Amen, amen. Amen. Mutu wana biso soki akomi mutu monene oyebi yo mpe élévation eleki nango na nzela mutu wana Pour bandoloba lelo nga soki na koma boyi eza mama kingani eza mwana kingani eza frère kingani. Amen. Nana zokumba yo pe pona yo sungaki ye Nzambe azozwa lokumu me na nzela ya kombo na yo. Amen. Yo kasika ne batanga Esther biso tu fo batanga biso yo moka azwa décision. Esther yeye makambo sila mais le Esther Anayo. Amen. Amen, amen. Amen. Ozosala nini na lingomba ya Nzambe? Point d'interrogation. Donc mutu ye moko abiyebi nini oyo azosala Na na lingomba Nzambe. Amen. Soko olingi vancement ya Nzambe ekende eza na ndenge ebele ya kokende mpona lingomba Nzambe Ekende. Amen. bakolo beloko boye toza na biso mpe maboko makasi tokopesa te bakolo bape boye tosala boye tokosala ngo te toponi oyo tolingi kosala tosali oyo mosusu tokosala te evre Nzambe kokende ndenge nini. Amen, amen. Amen. Totiki bandako na biso toza na makambo na biso te tokosala me toya mpona nani nani taopambola biso Yesu. siko mpona nini sikoyo po tozongisela ye tosalaka mabe. Omona mutu ye moko mpenza ndimi abi Nzambe pambolanga babi batona bayaki mpo bazwa délivrance Nzambe pambolanga soko pambolinga premier salaire nyonso na kopesa na lingomba po ete Nzambe wana ye mutapesinga mosala. Amen, amen. Amen. Ekoma boye premier salaire yango mpe bafuti yo 10,000. Ah! Moko mutala ni 10,000 yango ebele boye bon namoni bon nakolongola 1,000 napesi po 1,000 epesa yango mpe pile pasteur pakosepela est ce que yo yokanaki na pasteur ou yo yokanaki na Nzambe na yo moni pali tozoboma et pourtant décision na moto azwaki yango
yo moko yango na vato loba to balola kalolemo na biso. Amen, amen. Amen. Biso moko mutu to kanga kaliso. So mone loko na tango yo lobi yo moko lisusu kangi mapamboli na yo. Au lieu avancer ozongi lisusu. Donc to linga peta to zanga suwe to linga te lingomba nzambe ekende liboso. Donc likomba nzambe ko kende liboso ba yebi na ba opero to le ka no pe liboso te mais nzoka yo obondelaka obondelaka usenga hata mtu anazalaka makao makasi obondelaka nga na Afrique naza bien po mtu soza malamu no faut kumisa naza bien naza gentil na sekaka mais soki na zona bikambo na nga liboso ndenge ezalaki atoyeba pardon atozoluba mais bakestion moko na bandotuna yo susu ozangi réponse ya kopesa nini etindaki yo ebandaki ndenge nini kasi mpona mususu omona bamoni nga na mateya kuna nazoteya mpo nga naza na nzela so nazoleka mwa bazolakisa mpe misapi bamama leki babandaki kosilika mingi oyokaka ya mari mwana yo tomoni ye kuna na zando azokanga tomoni ye kuna yango eglize wana mosala bapesaka mwana na ya boye kaka ya boye aya na mesa na biso te azoyokisa bato somi yango ya mimonaka nini amonaka madame ya poto melelo Madame Mapoto. Amen. Amen, amen. Amen. So bafiko na bénédiction soko ndimi na o discuter na yo te eza bien po eza lipamboli mais so balobi yo kobonga te fâché mais so balobi ne yo pete yo mimona kasi bobi poza mo sa mokonzi. Amen. Oui, naza mwana ya roi de maison. Mama wana asalaki makambo malamu lenga na yo tosala pe makambo malamu mpona lingomba nzambe ekende liboso. Amen, amen. Amen. Pamba te lingomba nzambe wana soki eke liboso ngana yo pe tokopambolama. Amen. Libota na yo pe ekopambwama na nsima kaka makambo wana oyo osali lobi tozwaki makambo ya richi richi omoni teke balobi nini esengo ezongelaki ye moto amipesaki kombo alobi babenge su Naomi te nga kombo na nga mala mpona nini bozobenga nga Naomi po ete ngai naza na pasi mobali akufa bana bakufa nakendeki na bomengo nazongi maboko mais loko nazalaki na nzambe na ye basatashaki esaki nini ezwaki oyo ezalaki elonga esengo ezongelaki ye tosala effort ke lingomba na nzambe ekende liboso kaka biso moko toza na kati ya lingomba tomemaka sango so ya lingomba toke opanza ntango toyoki o mosali wana akwei kaka biso moko kaka mpe tokomema sango mosali wana toke kopesa seza motu fo yoka susi fo yoka mawa moko mosusu seneki na ngai yaki tata kuluta bana papitex afanda na ye te nga mwena ye na ndako na bino eza te mpo na ya na tante mpo na nanga na arene kuna mpo tokutana kaka kuna tomemama mpe kuna na arene toki mama mali chance yokaka papitex abeni na mikro bato bakofongola piste mama deya mama pasa na tata apasa ngala kende na toilette me balandinga kuna oyoki yango babenge nini yango chance kali bado alekoelaki na bato mosusu me ngana yaki na bombi te na dinaki nazaki na nsima na oyo abengaki liboso erataki abengi siko bato na ye baye balandi mama bibilo omoni tomoni babeya kuna babeya bini boye babengaki efeta bini yoka bibi mabe abina te kanjimi yango te mimi so moto abina ndimi yango te asali yango te akendeki akutana nasepeki na ye lenga moni nga bima be makabino sana ngabi na saini balobi papitex abengaki yo okendeki obinaki mina na lobaki na obinaki na yo tokende kokutana na semi yokanga nabinaki yo
Il faut mon modèle à expliquer. Ah bien. Donc, on a bête l'homme à beaucoup. Au binaki, Dieu dit pas tout n'est pas sur la rayon. Mais sous sa table sur la rayon, mais aux arabes, exemple, là, va te bénir. Allez, si yo, nana lo papa ya batouana, na pesa mo valeur que yo, au binaki, pour na peine qui sa batouana. Allez, mala moko. Munoko. Ekangami. Ozomona esiki na tsoto za kabongo. Amen amen. Amen. Oyibi bato ya mabe, bango le basanganaka. Atozomona bango na moi baloba na kate, na butu. Oyo kapeza lobi zela ngana zokisa lobi si omoni ngana yebi ndenge na kokangela ye. Mais na moi bazali nemi. Amen. Mais na butu makamba binemi. Exacte. Puna nini ngana yo tolingi ngomba ya Nzambe tokomango. Sambona na mokili oye baka. Kolo amonio. Sambona na mokili oye baka. Kolo amonio. Ah, yo koko binani ngomba na masia. Kolo yes amonio. Niso na Nzambe sena yo. Amen, amen. Amen. Et ça, ni ce que mérite, nous avons un monde, tant qu'on a un mot par le lobby. On a une banité, nous sommes venus de Panzarago, et Zaradengwan. Pour nous soutenir au Kamana, c'est Pérané. Aninga Bopanza. Amen. Amen. Nous sommes venus à Malam, au Kondimate, Makambo, Moutouana, à l'Obi. Mado, il y a mis que ça est solo. Amen. Mais on dit bien côté. Mais nous, au moment où Moninga, on dit pour la Nino Salakinga. Boye. Vraiment, quand tu m'as dit, tu es na penza. Amen, amen. Amen. Pour que tu sois batamus tate. Vous voyez batamus? Te. Vous voyez batamus te? Te. Ba maman kaka pe bazaka na kati église. Azu. Tu vois batamus wana musali ya sala ba botu na. Sala ni. Basala nini? Pasteur otaka histoire Ezekiel no. O ba mema ba ke l'accès ba parvi boye. Tu batamus bazaka kuna. Donc, mon sous soit dans la naissance. Donc, décantation, église, et marcheté. Et marcheté. Pas qu'il y ait des beaux sautés, mais ils sont OK, les beaux sautés, on a Amen. Que Dieu te bénisse, maman. Batamuswana. Batamuswana. Yo muna kanga na tambo la kana cheka pote na cheka veste na kana di ngawana mena na kufate na sana bomo. Amen. Donc batamuswana si ba bomana bango mutu. Batusu batambo la kana bidende. Moni batusu ba mema ka problème ezalaki na ngote ke yé. Aza mutu déjà si ba bomaki. Siko ba luka ka lolenge nini oyo penza ba kwa cheneye. Et continuation ma bé, on a pas qu'il y a mauvais sens, il y a quoi na peta. Parce que quand les gens vont enchaîner pour que tout le monde aille souter, na mokili on toke kolela, kufi, pe, ba fundi. Siko yo bango, si ba kamata na bango mutu wana ba konta ipe na kati ya cercueil. Siko ba maman wana bango ba fanda, musaka nini ba lelaka. Donc ça sera déjà madame. Kende malamu yo kende malamu osokufa na yo kasi magazo zotambola na tozobenga kaka oya kaka okende no malamu okende au revoir donc musala batamusi basalaka yango wana bango balelaka kaka bazolela banani yo bazolela na ntina bomoi na biso ekende liboso te na kombo na Yesu Kristo au nom puissant de Jésus. Oyo nyonso bazolela bazokanga biso na ba blocage ba freinage ba limitation bazala bato ya famille bazala ya quartier bazala ya misala bazala ta église na kombo na Yesu Kristo au nom puissant de Jésus. Toyaka wate poto ke lolelaka bato mosusu tozelaka mawana bango
Jésus-Christ. Amen, amen. Oyo nyonso bakota na cercueil babima na kombo na Yesu. Oyo nyonso bakota na kati ya cercueil babima na kombo na Yesu. Oyo bongo ipoze Yesu masiya za bongo. Amen, amen. Donc musala batamusi ya mwana de Jésus-Christ. Les biso toza batamusi te. Tolingi pete toza batamusi. Tolingi pete ke tokende na mauvais sens. Ni na biso, mais tolingi tokende na bon sens. Amen, amen. Amen. Wana tolongwe na église, sikoyo tokoti na kati ya foyer. Na kati ya foyer, c'est-à-dire so tolobi foyer, oyo ezake tata, mama, bana. Amen, amen. Même ata bana baza na bango te, mais mwasi na mobali baza na kati ya foyer. Amen, amen. Amen. Totangi na 1 Samuel 25. Oyo azwi na kombo na Yesu akotele matangi 1 Samuel 25. Tokotanga liboso verset 18. Tosote totangi 23. Tosote totangi 24. Tokosukisa na 34 na 35. Amen, amen. 1 Samuel 25. Verset 18. Tokobanda liboso la 18. Tosote tokoti 23. Tosote tokoti 27. Tosote toke 34. Tosukisi na 35. Amen, amen. Amen. Oyo azwi atangi na kombo na Yesu pote lokumu wana eza ya ye. Oh, lokumu eza ya ye, Yahweh, lokumu eza ya ye. 1 Samuel chapitre 25, Amen. verset 18, je lis au nom du Seigneur. Amen. Abigail prit aussitôt 200 pains, 2 autres de vin, 5 pièces de bétail apprêtées, 5 mesures de grains rôtis, 100 masses de raisins secs et 200 figues sèches. Elle les mit sur des ânes. Lorsqu'Abigail aperçut David, elle descendit rapidement de l'âne, tomba sur sa face en présence de David et se prosterna contre terre. Verset 27. Accepte ces présents que ta servante apporte à mon Seigneur et qu'ils soient distribués aux gens qui marchent à la suite de mon Seigneur. Verset 34. Mais l'Éternel, le Dieu d'Israël, qui m'a empêché de te faire du mal, est vivant. Si tu ne te fusses hâté de venir au-devant de moi, il ne serait resté qui que se fût à Nabal d'ici à la lumière du matin. Et David prit de la main d'Abigail ce qu'elle lui avait apporté et lui dit: monte en paix dans ta maison. Vois, j'ai écouté ta voix et je t'ai favorablement accueilli. Acclamons l'Éternel des armées. Moi si malamu. Amen, amen. Amen. Ya bomine abima. Moi si ya Job. Tu dis moi ça Job. Pour na loi qui lobi makambo ce qui na kaka. Mibale. Donc moi ça Job. Il fallait encourager mobali. Tawa moni bana na bango bakufi. Biloko na bango bomengo na bango nyose kufi. Moi si on a lobi mais pour la nini ozokanga makaka na Nzambe Voilà. Finga ye kaka comme ça okufa Na yo. Maman. Amen, amen. Amen. Finga ye kaka osa nini Okufa na yo. de ozano na souci na yete. Siko olinga mobali ya kopona Nini. de ozana intérêt na yete. De olinga kufa na ye. Ya mwana mingi azolinga mwasi wana po aza na mbongo.
à profit poni nyakende ko profiter. Moi si pe mususu alinga kika mobali wana pona nini akende do ayela kine libala te. Ata kosani suka nango donc abobima pe kaka dalila. Amen. Donc faut totika ba biloko wana. Soko linga penza na solo. Eza on peut mabete solo bina obala na ngate na tika bo ba Paul babala. Mais balobi oya kokoka te asa nini? Soko zu décision ko bala te ko luka pe mwasi te okende na ye ko luka pe mobali te okende. D'ailleurs, quand on a cassé la Bible, on a dit elenge mobali, on a bali te, a se soucier kaka na makambo. Tozoyo, ngatem na invatam, ezawa. O pe bangisa biso nyos. Tozaki pe basi. Tozopima peut-être pas bibete, na boni pe mais verset o ekimisa biso ba biloko wana. O makambo eza pe boye. Por exemplo, mas o bilenge mwasi, elenge mobali. Bilenge! Oboyo loba, oyemi makala. Zambali sabi. Amen. Ngaite, balobi elenge mwasi, elenge mobali. O nanu abalite ase soucier kaka na makambo. Donc comme Anna, anda ko prier, en tout cas musique était bien. Vraiment, les bons bazar. Mais ça, au monde, le bien à tenir, il faut la barre en maths. Au bas, la paix à l'homme, l'amour en Zambé, au bas, l'inayo, et ça peut m'abbé. Ma blocage, je me suis dit, je suis Yangwana. Yangwana, ba, na biso conseil, na opé, ça me connaît, kuta, mi, gozo, ba, la lèvre, à tout nio, l'oba vérité. Mingi babala na bakita kokota na ndama libala mais problème nzoka si ba mikangela ka libala na bango avant po et ba pasteur musu batuna ka mais ya pe na pasteur mususu batuna raté mais na oyebisa biso ata pasteur on a tunité mais yo moko ke bolingo pa pour la biso mais si to savoir na biso libala na biso déjà avant mariage. Il y a un bon de la pona. Ma bonne de la pona bino comme ça, bokeh na bino boza, fait vert. Amen. Pour ma vie, je suis pas au caraba porte. Vous avez une photo de baka vérité. Amen. Vous savez péni. Ma foi pété ça. Vous savez péni. Vous savez péni. Amen. Donc, il y a beaucoup de gens qui sont égoïstes. Tu veux aider le bac au journal à maman. Ah, pasteur, ça va pas pour la vie. Attends, moi, qui pasteur, tu as une idée. Alors, le monde est tout ça, la nuit de ma maman. Le président est bandé dans le bosso. Tu lingi kaka, il y a 10 hommes kaka ba maman, 10 hommes kaka nakati, l'église. Il a focalisé ma caméra na ebi kaka ya biso moko kaka na kati moko sina ta kaka ma polina zo benga oh moko pisa photo na yote oh terminé pour passer à l'obi tabandina okomba kisa opusa te ko linga ozane nef okopusa te pour na passer à l'obi pour na kobengisa bato maman changer le soso. Amen. Mais la fortifier kaka, la vie courage. Amen. Il y a un mot de l'option so, toujours bénéficier. Donc ils ont des dingues voilà. Donc il faut d'autant la crainte à l'Éternel comme ça pour tout qui ça. Sans plus tarder, je yoki histoire bataille les biso ya Abigail. Abigail azaki mwasi moko malamu. Mais azaki na mobali ya mabe. Makambo mabe na bana. Donc kombo na ye, kombo pe izaleli na ye. Mais mwasi wana ayebaki ndenge nini akozala na ye ndenge nini akomaintenir ye. Mais ngana yo kutu soki kaka mobali yango wana deja asalanga makambo na zoluka kutu donga kufa na ye lelo kutu lobi musika.
Amen, amen. Akendene kaka comme ça, histoire yango, esila kaka. Ah, maman. Papa, pour le clapper, moi, je suis un akendene, hein. Donc, il y a la zama balukata, so na côté bon, na côté bon. Amen, amen. Donc, il y a souhaité ma belle, ya muninga. Mais maman wana, ayoka kikaka. Lobi bena lobaki sur nini, que photos à la l'écoute. Na tina ya, oh, ba koma ki ba on va bénéficier. Pour lobi na lobaki mingi, lelo pour photo la ndenge na biso ya kilte, donc il y a mwana. Donc il y a lobaki na ebite so tozo yeba na lobaki pe eloko wana ke photos ana écoute. Pour ma kamuso eza omona te, mais oyoki kaka. Oyoki kaka, osali ni pe, osala confiance na Nzambe, osali musala. Allez, OK liboso. Abigail ayoka kaka. Et pas ya basali ya mobali na ye, ba yeboye bisele ba lobi, maman, yo no fali boye. David kuna atomboki. Na bachar na ye azoya nango, donc awa biso tobebiti. Mokonzi na biso na ndako ne mobima tosali nini tobebi et décision pe ya David ezaki bongo abinyengi azokende ko nambali wana na makambo na ye nyonso ausala nini azaki siko na mwasa malamu. Amen, amen. Oya oya kikufa wana oya lingaki bongo ya mobali na ye sali oya lingaki bongo ya mobali na sali nini et continuer donc bakende ka na l'avance kino mokolo Nzambe wana ye moko akodefaye. Et puis kodefaye zani. Amen. Acclamons l'Éternel des hommes. Donc Nzambe wana ye moko akozwaye alobi kaka bayebisi etanga yoki. Bayebisi pe na tina likambo quand même faut yeba pe tina likambo abi omoni biso tokendaka kuna na mboka wana. En tout cas bayamba biso malamu. Très bien penza. Bibonye na biso makambo na biso nyonso ate loko moko tozangaki te. Tofutaka pe ate loko moko te. Mais pai na bango siko crise ekotaki. Ayoki kuna mokonzi wana azotumba babiloko na ye. Ase souvenir pe ye moko alobi te biso lokwa tosalaka bango bolamu. Bango pe bakosalela biso kaka bolamu. Moninga malamu eza Yesu masiya. Po Yesu akosanaka te. Ata bakundaki yango akolamusa. Ata babombamaki akotia yo trouble. Tio okende koluka kaka eloko yango. Mutu wana Abigail asali nini? Ayoki. Aloko nini asalaki? Nyonso nde bataki